Sa ba o ba yebi ki kongo ba osi retrouve na nzembo wana pamba te ki kongo peza lang ya liboso ya mabeye na biso parmi ba lang tata tala pasi na biso tata tala pasi ba na kongo tata tala pasi na biso pasi leki ba nani ba yako bebi sa biso mindele ba yaka na makam na bango ya mabe ya mabe ya mabe po ba bebi sa mitu ya pepe de lo peuple a bébé moutou bolingwezate. Bolingwezate na peuple congolais bolingwezate. Toko mina pasi. Makambo izo leka ndengi na ndengi toko comprendre lo te. Tozo loba. Batu ba olingwe yokate. Bozo be komo tourne.
le logo loka li kamu susu lobi li kamu susu ebimi. Le logo yoka ba komo mo bolo ba komo mo bo yasika su ebimi. Biso na biso boli yongo ezate. Yongo yasika pasi za. Tota li sawabi. Paya tata. Wanezalo yembo moko. Oye pesa anga pena molimo makasi. Opende kota anga na molimo. Na kanza mingi ba osipe ya oyoka un. Même si boivi malobate. Malobeza kaki. Tolele paya nani. Paya tata. Tata wana nani. Nzambi. Olenge ka yo mwenye yo benge la kaye. Obe wa koko na wapa bandeko benga ye. Oso tolubi wa koko. Obo yaka. Yangwana bo mwona pasi nyo seza bandeko nanga. Tango boye ya yo. Oko mikana oya batu. Yangwana pasi ozo mwona makama mabe. Tuko mwabete na mwoma boko. Pamba te peple oyo. Abo iki utuwa na ye. Abo iki bokoko na ye aza perdi bandeko. To bandako bande la kango. To bandako lobe la kango. Pamba te yangwane ze sika oto bebeli. Yangwane zali loko oye bebi sibiso mito. Tango boye ya yo zo banga ya yo. Bao kosa yo ya yo ya yo eza ya yo te. Bao lakisa oya bato msusu yo komo bete lango tolo. Ata bo sali nengi nyonso. Eloko mwa malonge sa mizate. Ifo yeba nanu nani azali mama na yo. Ifo yeba nini oyo wapi zali ya yo. Bolingwe zate bandeko. Bolingwe zate entre nou. Bolingwe zate. Yangwa to ba olo ba ke linyo fe la force. Mousapi moko esuko la ke longite. Fogo zale bele. Bato ba osangana te. Pepla zan a bolingo te nan moutou bande otoko mwa omona ngo. Lelo pe nangana mimi mesajyo a bolingo eh. Bolingo kati na onde ko bolingo e futaka. Bolingo e pesaka. Ton zana bolingo a solo. Okubano mona marambe bele. Me matana bo moto na yo. Me matana sima na yo. Bolingo ya solo. Ton ba olo bake sika na batu ba osangana ndenga solo ya osangana. Yako mema oya yo. Mboka na psizo beba. Yo vandi. Ko banga. Nyonso wana po anini. Okuma obango. Zan force te. Moto azana force abanga ate. Aolo bana okende. Mingi ba koma lelo maka mamboka boke lobela. Ya lobi. Eh, ngana kenda ka Kongo. Eh, tatana mamana ba kufite. Bandeko si bo yoka banani yon bakenda bakanga bang. Kaka so ke tali se longino mena ebite. Eh. Po so ba bando kanga bato nyonso ba tali sa bilongina. Ba ona olobela maka mamboka. Da ona kalisa bato nyonso na ebite ba puizongo. E otonda na kishasa po na batapoto. Mama e, yaka to sangana pona makamu amboka. Na ungana na sisi kwa keni makamu kishasa te. Kishasa mwuzo kenako sala makamu na kongwa mwuzo kenako sala ba makamu wango. Ti makamu wampo e okufo te mtu na si makamu wampo ya yote e osisa mwoto keye. Ta umboka ne bongi te bandeko. Ini til. To lukana to bongi sananu. To bongi sananu mboki kwa mamalamu. Leto ulo bila makamu itali bolingo bandeko. Na yekana oya moke. Mingi nanga ilobami nakati na nzimbo wana. Nzembo wana elobi ebele na kati ndeko. Nzembo molimo. Nzembo wana nati kotila bino boyembe zanga mo na yembe ona mungo na ngame eza nzembo mo isalama na ngai te. Tozo mo na makamu ni tan bolingo ezate. Tan tolo ba makama olinga mboka eza pasi po na bandeko na biso tolinga mboka na biso to benga tolo ba na biso kaka. Muta oganga kaka wonga kombatan, wonga boy na kati. Ani na bolingo mboka te musa koma ozilongo komi sikse na ye. Musa koma ose la sagesse na wonga netika ba ye kwa kika aloba na ye kwa. Baki mwona kika tele mana komi ni star, me na kati na zan bolingo mboka te. Paske tango yo zo ye ba te yo za nanyi, tiko beta masolo lingi mboka. Olingi mboka te. Mboka, yonde ko. Bota la ndenge makamude yezo beba. Pona omona ke peple oya perdre. Oya bosani. Culture na ye. Koma za perdi. De fois ta msuto ba bolingo. Ba mindele ba ana bolingo. Te a toka mondele ba ye bolinga te. Biso peyato ye bolinga. Mondele lela te. Ana mutema. Ba bebi sa biso. Bango ba garda ya bango. Mondele ana mutema. Mondele ko kufe la moto. A o lela ko. Ta msuto mona o lela nete. Bibi ba mindele to mona ango ya bandeko. Omona penebe ma mondele ko. Balati ba veste, balati ba costume, keke so basi bien mibali ko ba olata na ba mona poale.
balati bikoti na bango ndenge culture na bango esenga balata batemi na bango normal omona te mutaba mama na mabele azolela o mutami bamba ngai mwana ngai mama na ngai ngai ndeko na ngai basana na boma kambo wana te mina kati motema ne bolingo me kenye ka ebima nga na congolaise kenye ka ebima congolaise ya congolais ya kofi bandi ona mona makambo na kasebino bi bomona na uti na nga poto na ke Kinshasa kama na nga kufela imwana na Kinshasa siku ya zana poto nga na Kinshasa bandeko na mona mpinanga bi o makambo nyinyo siku na ke lela mwana ana lokola ndeti ka ke na remplacer na nga mama na ye parisienne ji kapina do na lata na nga mawa parce que non mona mona mukolo bo akufi na lela na nde moko bato ba olela ba opisa nga mawa non mona mawa na bonde ba olela ko ba bamba na mabili musuni sa mikata na nai nga pesko no mi mama na mawa wana ya bangu so konta nga ina zo lela do non mona leti tina mukili pesa ngo sote mona bo ajeni bo pourquoi ba fini ko kata na kana kati boye bien bon ba biso si to pousse into le guide de chaba ah je mususu mais moi na nasu na ajimin ya mke bebi ke après avoir kokunda si konga pa nomo ndiso we bembe ya mawa o pene ibite so to zande ni na pwe kokunda mwana to aka pina mbali na ngaya mbuta mafuta mambweni bebi ke tanga ola kusanga bina ngatala wana bandeko kata dansi mo ile kaka pwe kokunda mwana wana na oluka te longi mo mawa parce que nga na toujours na passe na toujours na passe na motema ya mwana wana penza siko na uluka ka même na mona ka même ke no to zana matanga même si to kundi mais mwa mawaniza bade ebiki mutana mawaza sote ba osika ba bita masulu ki ba o mila mama sanga ba zo sipela na tuni bande ko nanga to zaina bonga bi mende ni mutakufi bato bando lela na sokuna boko sala bi e biso boete biso ka boy o akufi akokima kamta ke ne biso to tikene biso ko continue de kwa ta yo kufi na poto ba lela lelo tini ba mbongo ba tibo tini ba mbongo sai si ba ba kumina bona ba feti parce que mutakufi ba bengi sio ba bindini ngano yamba batu na ngai e pipi perdi mawa mingi au si akufi bokufi li mama me ba bengo na poto tina nga mbongo ponga no yamba batu na nga e no kuto ke tina nga mbongo pona to kunde na honneur honneur wana etali yo parce que za pro za na mikili wana donc yo la mka 5 wana musano kina ka moko ya ba raison za po bano kunda ka bibimbi donc parmi ba raison no kina ola mkila to ya bikunda bembe ko kunde bembe donc za ka wana baby sio tinde la ngambongo po ngana oyamba batu na ngai to bo mona sika people za perdi ba raisonnement de ko mana batu donc ma wezate mais to mona mindele minga kufilika mwane o kaka bomuna kika bomuna kipena leka ko mena kata motema ne bomuna te kala te boyo kaka se suicider mawa wane kanga mai ko robima te do bana mawa pona nini mwana nga kufi iluko nini na zanga kiko sala pona nini ndeko na nga kufi pona nini mama na nga kufi avant boye fali na sala nini na sauver ndenge nini pepe na biso asipoza suba question te peuple mawa peuple perdi o boyi bo koko na yo yango ne sikoza ya ko beba bandeko soto lo ba makam to lo ba avec raison bo lingo na kati zati mawe zati me mata yo vandi ozo seka boye ko même kutata mobali na yo ata mwa sina waza wana bo seka na ka bolala ka mbeto moko me akufa ka lelo bo lele pa lobi obi ke abandu tani makam susu do mawe longwa bo lingo elongwa e wuti wapi tobosani ya biso eza nini bokoko na biso tobosani yango bandeko ba valeur na biso tobosani yango mboka ezokie biso na kokufa maweza lisusu te tokomi ba nini bachaku koloba loba salasala eloko te tozoloba tro menzuka nde na koloba oyo parce que liboso bato bando loba te lelo koloba oyo yebo eza bien mais ce que eloko ni etikali amour entre nous tout lingana bolingo to yoka ne loko ni to sala pona mboka e loko ni zo zanga biso to sala ndini to koko sunga
Basu saka na biso bo indenge nini. Makabo yuko mimamati wapi. Moto na mutawo yin intérêt personnel. So ba bengi se sika mwa ki ekuta na mokonzi mwa zo mwona ye po anenga ya linga bonga na ye. Batoto osa po na mawapenda ya mboka. Bo bambo la biso ba kombo izanga bele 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 po na wakase yoko kende su kote wana te. Peuple perdi. Peuple a zanga racine. Donc ils étaient zangi racine ali. Mon peuple oyé ningi sangwe koyi. Yango wana bozoba. Bandeko bolingo nde. Bolingo congolais lata bolingo lata mo. Nebiki ya mwa bolingo bozana bino. Bato pena balinga mboka ya solo nebiki boza kieke pa. Mais majorité izati. Ezate mawa. Eza mawa makasi bande koko yuka makambo aboye. Mboka usui bati makamni zo leka na mboka na biso. Lelo yuka iswa mosuse bimi. Lobi iswa mosuse ye. Doki, esa la pasi. Esa la pasi siko yo. Oluka bato o nini. Bana mutema bolingo loko ayo. Muswa zomu asoka lobi alanda ide na yo amoni loko afuli yo. Fula ngana nini bande ko. Oko fula nga itende ko. O fula ngate to sala mpona intera mboka. To pesi makanisi ya le 4 janvier ba mama to la mukaba mama e kongwa za mama na biso zo beba azo bela bazo beba o pesi bazo sakane ba onyata nyata e ba o pami mabanga ba o viole ye ba komu sala e lokola e loko pamba ba mama biso to bunda to telema so ka telema e ko fula nga yo fula nga na nyinde ko na na posa to fula nga na o luka ba mama ba rezona lokola nga. Na uluka basi wana mayele wana. Basi ya bolingo. Tu ya na binu tu uluka solution le 4 janvier. Tu bandata osala keke chose pa. Tu sala kamem. Ba mona kamem. Ke ba mama pena ba telemi. Isa na mpona kondia to tila te ya oyo. Isa bo koko na ngayi. O na lata. O na bike laka. Isa ngo ya yote ndiko. Tam si osa na ona bo koko no ya Israel. Tam si osa na bo koko no ya Egypt. Suki ya nini. Ta msoza na bokoko na oya ya nini ya mboka barabe. Ya ba musulman. Nga kongote toti eza bokoko na nga. Eza pona yangote. Na bisko to bundela pona Kongo. Pona mabele. Ba religion na biso mopanzi. Ba politiki na biso ya mopanzi. Totala to sale loko pona mabele na biso. Pona Kongo na biso. Pona mama na biso Kongo. Trop d'histoire, trop de histoire, trop lelo. Tata moko boye pe komo ne boye. Azala ki docteur, azala ki boazong ici. Monsou azala ki soki mayele trop. Azo vana ne soki namboka nini. Namboka bayuda lelo yali nga keko sove komo. Trop. Nani soko kota Facebook. Tena komo banga Facebook. Nan keng dila, nan keng dila. Lobe zaki masolo mousousou. Lobe masolo mousousou. Lobe masolo mousousou. Lobe masolo mousousou. To kende wapi. Yo kansi ya yo siko za ye wanane. Meto yuzu kanza oya yu wana yeni mta wakino kukoma. Ba wana kuna piba waka seba mta wakoma. Wana kuna piba waka seba mta wakoma. Do ba wana kuna mbazi belisi kondiku. Olubini. Yu moko na paru na yu. Yu moko na bolingo no mama Kongo. Mama. Olubini ni na bolingo na yu. Ya mabele. Mabele na yu. Mama Kongo. Mwana mboka, mwana Kongo. Mboka na bisi kumina ba dezo de bele, ba iswari bele, mutu mboka bimi, ye wana kukoma mutu, mboka bimi, bolingo. To zangi bolingo, ba osaka na biso. Ton bolingo izate, ba osaka na biso, lukwa ba bitenzi. Nyosu wani yaka, ton bolingo izate, biso na biso, ale kuna bo panzana, kuna bo panzani po rien. Non, ye bisa bino bandeko. Ba parti politiki onyosu bo sala wana, non, ye bisa bino iza zero. Iza zero, non, lo banabino iza zero, iza ba distraction. Tous les partis aux ana kati ndeko surtout ba mama na otem sabino ba mama tous les partis sika no soza no ye biso ndeko wana kati ya distraction wana kati ya distraction distraction aux ana ngona kati ya parti wana tika yo koti ba distrait moto na yo ba komi ko utiliser ba mama leso ba moni mama moti mama bu ye na réunion na ngoko zo numéro kende boye mama buso ba force wana aux ana ngo yaka na force sika ngana zana ngo. Tout le cabana ne soubana force le quoi abisso. Tout quand on a force n'abisso. Bao yo kabisso. Bisso ba maman. Bao yo kabisso. Mais, maman moko. Bao yo kaite. Il faut vous aller belé. Moussapi moko soukola ilongite.
Soit le babon a lingala, vous comprenez en goûte, l'union fait la force. On écoute bien, Yangwana. Le 4 janvier 2018, au sala 59 ans, Kobanda, na 1959, au batamoli, mon abiso babonde la mabele pour tantôt son indépendance. Donc, Kobanda, tant on a nios, tantôt son indépendance na Congo. Le 4 janvier, 2018 et ça sous 59. Ba maman tout ça quelque chose. Ma tondo mina ba maman bo bengi benga. Ba maman bo zo benga. L'union fait la force. Ba maman tout ça les belles pour tout bangisa. O bo benga vraiment le komo mingi na bino hein. Vraiment ya solo bo yo ki kamba mon bo bengi mi susu. Ya o kanisa o koma ministre. A o kanisa mes maman o beta mo bambula na bambula. Ozaka na posi wana, ozela sou moutou mwa bima sou yo sou kete manasima moutou wana. Elo ote. Elo ote. Oba mou benga ya kou yolo poto yo kana. O kan seke ope sanga ni pouvoi. Non. Moutou mou kote, ifoto zale beleti. Mi yo mwane sou benga let ope singa na ebite yo benga ni kou fulo fulinga. Kou fulanga te. Si mwa fou. Mi ya tou sangana. Ya ka tou kangana. Yaka to lingana. To lingana. To lingana. To lingana. Ba mona biso to lingani. Li boke moko. Yangona bo lingwa solo. O lingwa na kata mutema. To lingana. Me soki te bande kono yebi sabino bo beta. Na biko bo beta. Ba obo linga te. Mboza bo koma lukwa ba chakuka ka bo lo ba po rien. Ma te ya pe bo pesa malonga te. Ba yo kabino ka. Nini nini. To eloko te. Eloko mo te. Pepla ou soufoui na kati na bo zoba. Bo sou kompeta bo zoba. Bo sana pou bo baksa bo zoba. Ba mboka nyo so ba ou sa la culture na bango. Yo ba ou telemi na makam na bango, ba droit na bango. Ba chino na France ba telemi ba droit na bango. Ba sali march. Me li kamni ba kongole. Tobi ba mama nan ba mama to telema. Ba tata ba ba zousa lo kote dezo de ba kote si bino. Na kati ba histoire na bango. Ba mama. Gana se yibino bo limbi si makasi ba mama. Eh. Toti ka ba religion ko. Toti ka ba parti politique. Ye nan koutou e biso pete. Ya ou ba linga ko tsa ka biso te ba mama na place. Bo ti ka ba blo na ba wana. Eh. Bo mo ande ba oboma na ba wana ba o tourne. Dan le vide. Ba o rompon. Bi man na premier sorti. Mo a bi mesata o tourne ka ba ipsi. O me bi mo zwa position si. Abando za ka wana. Le loi qu'on m'a tatou, l'obi a m'a tatou, l'obi a m'a tatou, l'obi qu'on a. Si, ma kamizo kenda kaka. Bambou le zo le kaka kaka. Bazo tourna ka isika moko. Moussou bando ye ba ya ba benga ma ramoto abo ya zala raka na position na sans position malere. Yo mama yo bando landa ka batani wana. Yo bando landa ka batabon yo zala raka na kate makam na bon. Po anite tout sa abiso ba mama. Po anite tout mi pesa na makasi na biso na biso. Culture na biso, yango niza vi na biso, yango na Congo, mabele na biso, yango na biso. To bonde lango, to telemi lango. To kote na bino, ba mama nyoso bo benga, na pisi bino ba mbote bisika boza na komisi makasi na bino. Do to kanga naka ande to zo salana. To yoka naka, to kuta naka. To yeba makamusini, makanisi na biso sika moto yebe loni to sala. Na mukona le 4. Baya na ngana Belgique. Bino nyonso na pesi bino bayenge. Balo sako. Ba mama nyonso na ebina bino ya kuyalo. Eh. Pona apeli wa le 4. Isa pona makamba bokoko na ngate. Pasike bobanga bokoko na bino. Dok isa pona yangote. Misa pona na mwana Congo. Na za mama Congo. Iyo pe za mama Congo. Yona bedi bino bisika noso vandaka. To yoka na ya kuyala tambula partout. Et si kanyon soza na oya. To kote na bino, na mate ya oye koya. Ingeta. Tolo de la vie. Maninga, tanga kokie. Tolo de la vie. Tango si fwe. Tolo de la vie. Boya to vanda. Tolo de la vie. Tango si fwe. Tolo de la vie. Nasita kongoe. Tolo de la vie. Wanti kwen mototeo Tolo be la vi Mon antye se sito Tolo be la vi.